Je vais bien. Tu es quoi? Je suis pas à l'hôpital Gabana, je suis à la maison. Tu me vois, je suis. Je comprends pas. Nana yo. Je pensais que c'était la nuit, ozali ntango mosusu na bakanda na yo. C'est na ntongo. Osala déjà te? Ange. Ange, je t'appelle. Mais je te comprends pas. Je suis ezali. Oh. Nga na nini na ntongo naoke mosala. Osali déjeuner te, nazotuni question, tu me dis souci na nga eza nini? Naza atteinte. Naza clair ata mosusu na badire na nga. Ozwanga nani? Te, kokamwa nga te. Oh, nga bana ngai ko, nga Ange oyo ozozwa lokwa mwasi te, nga Ange oyo ozoconsidere te, nga Ange oyo ozodumne jour anniversaire na ngai, mobali na nga, mon homme, mon essentiel, oyo nabenga mon seigneur, oyo nga Ange nabenga mon tout, Gabana de moi, papa mwasi oyo bala jour anniversaire na nga, ozopesa nga fleur, chéri. Donc yo vomi mbongo no folie na bamina o, c'est ça. Si je comprends bien, tout ça c'est pour ça. Tout ça, c'est pour ça. Selon yo, comprenez eloko esalenga te. C'est pendant tout ce temps, comportement na yo échangé boye. Ezaka pour la fleur na gâteau napesaki yo comme cadeau. Eza mpona humiliation oyo opesa nga na fleur. Oke, okopesa ngai cadeau ya fleur te. J'attendais to mosusu voiture, eloko moko boye oyo ekozala extra epa na nga. Est-ce que tu veux me comprendre que oza mwasi? Ti nabala yo, nabala yo parce que nalinga yo. Gaba, nalinganga. Eza voiture to te te, ekoavance te. Okoretire moyo olinganga te, retire yango ko okama. Pourquoi? Parce que nalingi yo lisusu te. Parce que olinga lisusu te, mais c'est comme si nde olinganga te, on dirait otikala nde kolinganga te. Gaba na wana olinga osani osabote ngai te, otelema na nga sisi oloba te. C'est quoi ça? Tu veux blaguer avec moi? Oui, osala blague, olingi osala blague, omima te, ozelanga na osisi oloba. Oui, naza claire na yo, Gabana, omoni nga naza prête mpona nyonso. Naza prête même nazonga epa ya biso, naza prête même ya kosala séparation na yo. Nyonso wana mpona oza motema yo, parce que tu m'aimes pas. So osongo okuti ngai aza te, portaka mozwi ke pa imobeli antibuka. Ça va. Je t'aime beaucoup. Nabeki na osepelisa yo. Soki na osepelisa ozala calme. Hein? Ma chérie, en tout cas, il faut luka osarranger mpona makambo yango. Hein? Nayebisi yo kuna nga nazoba te, navandi na ndako na lokwa kizengi ya mwasi te. Nayebi na kosala nyonso tu nga moko, makambo nyonso tu eleka à l'aise. E nga notikala oza perdante te epa Gabana. Mais ça traîne. Hein? Et traîner. Naosala le plus vite makambo nyonso tu esi. Je t'aime. Merci, je t'aime énormément. Je t'aime beaucoup. Tu sais, il faut koyebi makambo nga naosigne mpo na yo. Ok, normalement. Kana. Eh, Musa Boui. Obandi boye ya omema. Ayoka bana. Tia olali te bolenge. Comment nakola yo? Ça fait tard déjà maintenant. Ange azongi nanu te. Ange aza te. Telefone na ye ezoleka te. Je sais pas aza wapi. Comment nakolala nakozwa pongi. Ange aza te. C'est impossible. Mwasi azongi te. Raison. Problème ndenge nini? C'est pour cela que je suis là. Naotala akokoma heure nini, telefone na ye koleka mpe koleka te, aza place nini? Bayaka bana bapela mike kobenga ye eleki te, kotiango na motu te, eyoko mosika kota okelala otaka makambo wana ntango. C'est pas grave. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Même si naolala, ya nyonso akoya akutana yo komitungisa te. Repose-toi, merci. Talaka air kasi. Okamwa ya papa nga apesa bino confiance makasi mpo nayebi mobali nanga na bato mosusu te, azalaka mingi ka souvent na bino so neti na yo mpo obombelanga makambo ya boye, naokamwa makasi. Na anniversaire na nga mpenza, mobali na nga na bambongo azalaka nango na ndenge nga nayebeli Gabana na ngai, Gabana ki epesa nga fleur lokola cadeau, fleur papa, ah. Mama okotisa tulu ya libala no pamba onga na mibali na linga ko makasi ozala na ye na ye wana mutu na nga mpena tozala na ye wana osemi tulu ya libala na yo yaya. Anniversaire oyo Gabana banda koprépare yango depuis. Mais fleur eza signe jour anniversaire na yo, ma femme, et tout et tout. Fleur eza signe. Tokoma jour yango boye fleur. Fleur eza signe ya amour, même ata na mindele fleur soki moto apesi yo fleur eleki kutu babiloko ebele. Papa, fleur eza signe ya amour. Mais fleur eza signe ya amour yaya. Fleur eza signe ya amour. Tika biloko wana papa, nga nasepela. Yoka wana, tika koyoka biyoka yoka. Sepela na nga te. Nga azala na nga hypocrite te, nasepela nango nde. Mobali no alingaka yo. Bakoma koma deya na basi na ye bongo. Biloko wana nasepela nango te, vraiment mobali no alingaka yo. Nde tozala na ye vraiment, nde totambola na ye vraiment, namona ye na baja mabe wana te, ba gauche à droite wana te. Mobali no vraiment alingaka yo. Nde totambola na ye vraiment, namona ye na baja mabe wana te, yo ba gauche à droite namona ye na ngai sa fils vraiment so namoni likambo mabe na oloba na ye. Oloba na ye mengo oyebisanga te, obombelanga. Te. Oloba bongo te. Oyoka nde biyokayoka bato te ya mokili oyo. Zala mpenza na confiance ya mobali na yo. Alingaka yo. Papa wana papa cadeau ya fleur wana nde eh. Mais cadeau ya fleur elakisi bolingo no? Meme ata na poto oyo bato nyonso Nga nasatande nango te, nazela nde nayebi mobali na nga na 100 francs oyo ebima pa Gabana na nga na kozwa voiture akosurprendre yo mpe ta mosusu na mwa demi na yo moko boye to ata un quart na yo moko boye ya yo moko eh. Nayoki yango soni. Yango mpenza ntoka nayoki bino soni te, nasilika ye sur place. Ngai lola ningaki abozwa nde na kimia, ngai naleka na ngai, nayaki kaka nabetela bino tout, nakoleka na ngai. Ke bongo te, oye bongo te mpe bongo. Natindi ye bazwa elo bière na out omela wana. Bon, ngai mikolo ba bière vraiment nakokoka ngo te. Moi mwa sky, bwana sky te. Wana te seke tosomba kaka ye papa. Ezali ezali nango a esili. Bacollègue ne mpe ya mosala jour wana bayaki bamelimeli. Mama tolela yo, tokota yo déjà. Bala pakende mosala na bengaki te naye tobenge. Bongo benga ye. Nani papa Kabala? Nga nazalaka fier na ye. Puisque lelo oyo moboti nyonso azalaka na susi, aboti mwana na ye, mwana wana mpe abali, me abali mobali oyo bongo na ye ezosala. Opesa ngai fier na honneur na famille, meme na quartier, famille mobimba, meme bandeko na ngai baza na Paris. Nani peut-être nga Leopold Biko le nécessaire ya Paris alobaka na ngai nini? Papa, lelo oyo komona comportement ya Gabana, Nzambe asunga bakutana na Ange. Meme oyo ngai mona monaka na famille, namona yango mabe te, mais soki likambo ezali, naza tata na yo, kohésitaka te, oose kobanga komiyimayima. Non, likambo ezali, yaka tout droit obi: papa, comportement ya Ange ekomi boye, tel tel tel, je vais fâcher avec ça, je vais pas supplier les bêtises comme ça. Nyonso ezoleka kuna, oyo ezoleka kuna, nayebi yango. Rima ayebisi nga, Rima aza mokolo, Rima aza ya na ye mpongo. Tala suka na bango, ye oyo ezomona aza kutu mbula moko na nani na Ange, mwana ndeko na nga Lufosi. Mais ntango likambo eza, mwasi akomi na baniveau, ye Ange alambelaka yo te. C'est quelle éducation? Soni nini alinga apesaka na famille oyo? Non, papa. Excusez nga, comme je parole, peut-être yo aussi ici, mais je voulais pas vraiment venir ici ya koposer un problème oyo peut-être grande sœur aye koinforme bino. Non, ici poser problème. Non, namonaki yango eza vraiment dire te, po Ange aza mwasi, mwasi aza na bacaprice na ye. Je sais, oyo elekaki na bacomportement oyo ozo affiche, nga nazotrouve yango eza normal. Aza mwasi na nga, nazo kondima yango. Nayebi ke eza moment moko oyo ezosalaki asala bongo. Avec le temps, ça va passer, tozonga biso ndenge tozala. Papa, yo otangi, okenda na baina, est ce que ozoyeba valeur ya fleur? Je sais. Nga na kamwe ntango nani ye Rima azoloba na nga à cause ya fleur eseme double. Soki osepeli na fleur, mobali apesi yo te, yela tata. Nga nalo na bafleur, soki na nsima wana omona bilanga eza, mateme eza, bafleur ezali. Frère oyo osombelaki, soki naloni lelo ebimi ke meme yo Ange oza yango na mposa te, meme na ville na koteka fleur. Ezalaki fleur artificielle, ezalaki fleur oyo ya kolona te, ezali naturel te, ezalaki. Opesi ye fleur nini? Artificielle. Artificielle. Eza bafiere oyo meme bamundele batya yango na mbisi aquarium, ezalaka mwana moto apanzaka yango artificielle fleur. Non, wana eza mosusu. Wana ya différent, papa. Non, c'est le même fleur artificielle. Eh, wana ya différent. Bapesaka yango kado ntango nazosala epa babele na kompagnie ya bamindele eke bandaka kofabrike bamai oyo bakanga na kota prison, ye na kota ya prison. Papa, wana ya le passé. Wana ya passé, wana kwa. Ntango nabimi nde kompagnie wana epesaka fleur wana artificielle. Papa, c'est pas grave, nayoki yo. Lokola déjà ekomaki sango awa, naa na choix te, ya obenga bino na ye na yo. Nayoki, mais vraiment komitungisama na yango te. Non, papa, au moins nalingi omitungisama te mpona yango. Non, papa, tuna meme ye, toza nawa, nazolia te 3 jours mobimba, ye nazolala te butu mobimba, pongi na pongi koresone makambo oyo ekomi. Omoni nga kotala beau frère na ndenge ase comportaka, asepelaka yango fort. Beau frère aza mpena toujours humble. S'il y a un problème, ayaka apose problème na ye. Meme nalobaka na ye nini, JVC okanga na yo suki, mais soki basali suki na yo na ya Kabala, différence ezali. Combien soki nabimisi na motu ya GBC? Faut kobenda se ya matoi, faut kobenda se ya matoi. Biloko asala wana, même si nga mo mpe na part na nga naosepela nango te. Papa, je sais pas, nga nakoma okende déjà. Oza na transport? Nayaki na motuka. Mpo nalingaki na ata quelque chose. Ange, est-ce que oyebi ke tozalaka biso mibale? Nono, oyebisa yo leki na nga, nalinga yo mingi. Comportement ozosala na ndako na yo, ange, nosepa nango te. Conseil nga nakopesa yo, leki na nga, tika makambo ozosala na mabe na kati ya ndako na yo. Oyebi ke lelo Gabana wana, mobali na yo wana Gabana, oyebi ke asungaka biso mingi. Oyebi bamoni asala na famille na biso. Nga naza ya na yo, nazotu chance oyo te ya libala na yo. Ozwi libala no bien, batela libala na yo, leki na ngai. Nalinga yo mingi. Lelo so lelo bakoki biso esili, totelengani tisani. Eza kilo na malobele na motu, donc nakopesa mpe bozongiselinga. En plus okomoya na bakuti, okomoya retard. Alors sika ozobaki kozwa mwasi ya libala, eloko yango ntina avandisa na yo. Balobi baka oyoki, yo ozalaka oyoki, mais osalela yango te. Hier obaki obengi nga te, nabengi yo pendant toute la journée, moyambanga te na téléphone. Tu as un problème? Au moins, en me regardant seulement comme ça, on comprend que naza vraiment ndenge nazala banda kala te. C'est pas pour rien. Na ndako na ngai, makambo eza vraiment bien te. Oza camarade oyo toumei na yo, oyebi nga très bien, nga mpe nayebi yo. So naa na problème, oza na facilité ya kocomprendre ke Gabana aza bien te. Soki nazwi yo te na téléphone, parce que ngai nasala no examen de conscience, nayeba makambo oyo nakolinga nayebisa yo, parce que eza na foyer na nga. Nakozwa temps mbala moko te oyo oyebisa yo nyonso oyo naetalele yo ke ma femme, elle fait ça, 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 oyo nakomo changer déjà badécision na nga. Oyebi Ange, des fois ezalaka yo nde moto okotaka makambo ya Ange. Si un problème, olobelaka Ange kosala boye te, kosala boye te, kosala boye te. J'en ai assez, nakomi vraiment na suka. Ange akomisi nga na suka. Nasa manifeste soki mobalitisité na ngai, parce que Ange lelo d'information, Ange akoma sanga na yeba obenge na telefone, akodécroche ngai te. Ange akoma koparvenir, akei mpe azongi te. Aye kozonga na ntongo, atie mpe monoko makasi oyo nakoloba nini su ekambo te. Tout ça, so navandi, naye kokanisa Ange oyo nga na bala na ndenge akomi lelo, eza kaka na problème moko ya mokie. Nazoluka nayeba lokola nazwa solution nango te. Nabaki non, aza camarade na nga, conseil naza nango na posa lisusu te, parce que nazwi yango déjà ebele. Ninga appliqué lokola mobali, na faire voir ye ke aza na affaire na moninga na ye mwasi te, aza na affaire na mobali oyo abimisa mbongo abala ye, oyo atya ye na ndako, oyo abimaka na ntongo mpona koluka mbongo ke ye azala bien. En tout cas, nalandi histoire obetelinga bien, mais est ce que yango kaka nde problème yango wana nde oyo olinga ozwa décision mpona Ange? Tu me demandes ça? Mais oui. Non. Après tout, aza mwasi na yo, aza libre ya kosala oyo ye motema na elingi. Malgré tout, obala ye, opeseli makambo nyonso, oyebi tozala na makambo nyonso, asista na makambo tout, mais. Aza mwasi na yo. Aza na droit ya kosala makambo nyonso alingi. Ah, mon cher. Na sans ya kozwa accord ya mobali. Non non, faut accord na ngai, naza mobali na ye. Yango nalingaki kutu te koyebisa yo parce que tu seras toujours à sa côté. Mon cher, aza mwasi na yo, il faut toujours conseiller kaka olobeli na ndenge calme, mais peut-être ya reprendre ba décision oyo ozolinga oprendre wana, là peut-être nga na ozala d'accord nango te. Ozala d'accord nango te. Ouais. Naza d'accord nango te parce que eza bien te, mon cher. Cette fois-ci na olinga tozala d'accord te. Biso mibale toyokana te. Po nazwi mpe temps ya kosola no makambo oyo. Nayebi te soki ozwaki temps to olukaki ange osola na ye. Lokola changement eza te. Maintenant là, nga appliqué kwa mobali. Ezala problème te lobi mpe opesaka conseil parce que na oyoka lisusu. Okoki koaplike na obongo te, il faut ozela nanu otayele lisusu parce que aza mutu ntango abimaki azongi, mais il fallait que otuni ayebisi koni ayebisi okende te esalaki boye. Ana explication opesanga te, place okende ayebi te. Yo koyoka ngo bien, mwasi na yo. Calme. Okondima mwasi na yo. Il faut se calmer d'abord. Alala libanda. Oyebi bien que alali na nani? Nga na kolinga mpasi na yo te, yo kolinga nayebi kolinga mpasi na nga te, nga mpe kolinga mpasi na yo te. Ezali omoka ke non, il faut tosolola yango, toyeba qu'est-ce qu'il faut faire, mais ya koprendre ba décision wana oyo ozolinga ozwa wana, en tout cas là vraiment moi je suis pas d'accord, hein. Moi je suis pas d'accord. Oui, entrez. Botia. Ezali bien. Bien. Nafanda wapi? Place yo moni osepeli ovanda. Ezali ndako na ngai te. Yo moto koloba te mama avandela awa. Bongo soki navandeli foni tongo. Wapi mobali na yo? Nayebi makambo ne te. Ah? Nayebi makambo ne te. Bongo otalaka moto kosololaka na ye te. Eza important te, matoi nde eyoka nango. Oh, mama, nga nayibili yo boye te. Banda nayibi oza kokipa ngai te, oza kokatela nga mangala. Biso na Bandundu soki nayi boye yamba ngai na fufu. Na nsuka opesi ngai tike libala no yovwanda bien. Banda nayi oza kokipa te, mesa eza ya kokauka. Mama libala ovanda nde libala oyo. Oh, aza na ye te. Wana oleki no kaka mbasi ma soki okuti ye nde bosololi oyo boza na ngo. Mama okama ngo ebele boye nde na pasa okama kufa akofongola no porte okende. Eh, naza kokamwa parce que muntu alobaka likambo wana, souvenir wana nabusanaka te, ezali mobu compene mana na so eza komona mobutu aza okomi kodistrait nga mama, okofongola porte bino okei, naa na besoin na pema. Wana nani? Wana yo mama. Oh, mama ya buta yo soki aye osala ye boye. Bon mama abotama aza mama buzoba. Aedikama na mama education mpe na libala. Yo sikoyo ntango mosusu ntango koedike mwana oyo eza te, yango asala mamambo azosala. Nalobetaka nazali zoba. Nakuta mwana nga azali kitoko, otambula na mokili okutana na mobali ya kitoko te. Mama mpo na bino bokasa ekoma mpe faible na ngai. Sikoyo nandimi na ngai mobali ya kitoko wana naboya ye. Kanti yo bima, yo oboyi bima te, otangami kaka na ndako na likambo nini? Abalaka ye akenda tikanga na oke epai te. Tia! Yo kamata valese na yo, sunga epai na bino okenda wakamata. Mama soki okoluka koswana wana zela na benga mama ya biso, oswana na mama ya biso. Oza impoli na naza très impoli. Mama soki obeti nga toke mabe. Okela mabino na. Oke mabe na yo. Na ngai. Eh? Yo bima mama bima kama biso bima na yo. Komemisa nga mamu na batela maseleti mwana nga asumba te. Kusakana te. Azala Kusakana te. Tia fwe na lungu la television na. Mais kaka ekosimba yango ti. Tia fwe. Mais kosimba ngo Ozali mpoli. Ozali malidika. Ozali malidika. Mama bima nanu, bima nanu. Bima nanu kasi. So transport eza te ya kokenda makolo makolo wele. Soko na na yo kolakisa yo photo mokolo tobalaka yo osalaka monene boye te. Okoluba na gabana te mpe okokomanka ngai te. Oyoki tunaka aja muvimba bayebi nga mama eda azali monoko. Nabetaka na bango minene. Coureur de jupon bamaki yo te kwani. Mwana ngai na kobala aza na ye alandaka na tala basoso na mabata. Eh, yango wana nabumbelaka yo tuza na mbanda sia. Mwana nga azali kitoko, azali bitia mwa mwampi mwasi kitula tokami yo uza na mposa mobali te, kanisa biloko kenda. Botikaka bomona boye mpo boyebaka ke famille eza kaka ngai yo. Ye toyaka biso misato oyo toza awa. So biso misato te, famille eza te. Tobengai Mankekani aya, abotama na bamama ye. Tobengai Talu Fonsi aye. Yango moye to aye eza te, parce que makambo na yo nyonso ezalaka malamu te, makambo nyonso eza ya mabe, babaya yo, moye baya makambo na yo eza te. Moye eza te, moye baya eza te, parce que mama nga mpe ya libala na osala yango contre cerdeur. Wana langue. Ah, langue. Oyeba te, yo outi mboko, oyeba yango te, oyebaki na osala yango na kimia. Ce n'est pas bon l'homme soit seul. Ok, baninga kokoko, moto bomoni pembeni ye, moto aganye match oyo, losambo efuti mpe ngai nalingi bopesa bastratégie. Stratégie te, bopesa nge bastratégie. Kasi nalingi na bala mwasi na nga. Eti na ngai vanda yama libala, vanda libala elaka fe ya libala ganti ganti. Vengeke to bamakambo ya libala songa betu ti grande sœur ngenge tabala nkinketo na nkimbongo, parce que munu mpila me kati wana kenge kuna ide na munu yokele kana musala orchestre, ngenge va na chef d'orchestre na santé na nge sese pia nkentu ya ngeke zo kubala na nkimbongo. Ah papa, sikoyo yo vraiment nde outi mboko yawa, oyo olukela ve makambo orchestre, mais olukele ngambo po ve ana sante oyo pepe kala ko ve na filme ya la vie ebe yango ve aza nango so okoteka miziki ba ve ave sili. Yo ta gueule, hein? So ye akoloba mama famille nanga oyo eza. Naobundela yo kaka. Alors basalaka ndenge nini? Bino boyebi mama mbongo, botikela nga moko. Bino boyebisa nga bakomaka nini na lettre, basalaka ndenge nini? Mpo na ide na nga na sika komaki ya liboso, yamba mbote euti nalingaka yo, tovanda kino suka suka, natya mbongo na nga, napesa velo. Bakomela libota bongo te. Bakomela libota bongo te, bakoma libota bongo te. So tokoma ndenge? Okoma mokanda, otie yango na kati ya enveloppe, otie na mbongo nde opesi, toke kotika kuna na famille ya mwasi wana. Mbongo combien? Mais ngenge me tubake makambo ser kinga nge nge mesonga betu nki. Ah, donc mbongo. Mais lettre yo kwenda kuna bon botation na betu. Nani akoma lettre? Mais nge mutu kotanga nge licencié ngenge yo budanga, yo budanga koma lettre nga na kuti mboka yo. Koma kaka, koma lettre. Nakoma. Totika lettre wana samedi oyo. So samedi oyo te, samedi oyo kuna. So samedi oyo kuna te, samedi oyo kuna ekoya. So samedi oyo kuna ekoya te, samedi oyo kuna ekoya. So samedi oyo kuna ekoya te, samedi oyo kuna ekoya. So samedi ekoya koya te, ata samedi passé tokela biso otika lettre. Samedi passé eza samedi oyo eleka. Jamais natangi basamedi ezoya. Samedi prochain. Prochain yo eza nini place wana? Nga na kopesa na kotinda lettre samedi passé. Passé ya meluta, prochaine ya kekwisi. Nzambe na ngai, vraiment yo ozomaka mamboko oya nango apwa nini ko passé na présent na futur oponani? Présent. Non, passé, je passe, non, naleki. Classe nazanga nani eloko te, nazala mwana no ya nsuka. Ngai so naza na mbongo, nakokanga motima te. Mikolo nyonso naza kopesa yo 200 200 mpo okina olia na lekelasio nkoku na ngai oyo te. Mama ekoyokisaka bato. Ntina kala se bakenda olia na kalasi. Desa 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 nge na age ne desa olia. Bokoko ti oloba lelo tokeka boye, pesa biso mbongo te. Te, lelo nazali na eloko te, mama na bino akipa bino. Eloko nano esalaka passe, si je suis, asseyez-vous comme ça. Nayebi que nous, nous sommes déjà en retard parce qu'on va rentrer, on va aller à l'école, mais les problèmes. Ntango politiseli to muse na bino alobaki lubaka monoko wana. Non, je suis habitué déjà comme ça, maman. Je suis habitué déjà de parler français parce que le jour que je serai en Europe, à l'Union européenne. Yo soko oloba français te, yo soko oloba français te, tika wana s'exprimer na français. Oyo risque na no chiffre ombataka sikoyo. N'importe quoi. Yo mona na moninga na. Te na poso ta soko na moninga na. Toza makambo mosusu toloba papa, pardon. Pardon, yo za muta makasi. Luka kalasi moko alakisaka yo mpe. Mama. Mama. Mama, likambo oyo nga na olala te, esanga mpasi. Nazolala te mpona gabana. Eh, mama. Donc yo mpena mwana mobali oyo mpena. produit ya famille. Yo yo mpenza ozomona na yo makambo oyo mwasi azosala ye, ozomona yango te mama. Ngai mwana mwasi aza naza kotama lapoli na ye, naza koyuka nyonso fasi aza konyokola gabana. Mwana mwasi wana anzi soko azali anzelu soko azali Ange, Ange. Eh. Ange Kana, kombo ya mboka ezalaka Kana. Bino bato boyebi te mpo azali semeki na bino mwasi na Naza mpe bokilo na yo. Kanzi, azali na comportement ya mabi. Comportement, mama. Ezaleli na ye ezali ya bie te. Ata faso aza konyokolila ngai mwana ngai mokolo mosusu nakotomboka naladi nalamuki na ntongo natiki bino na mpongi nake kogangela ye. C'est oui. C'est une, c'est une bonne idée, maman. Ayaki lokola niawu, lokola mutu malamu. Lelo akoma nini? Na bande kutu kokanisa ke ange aloba te. Nzoka nde mpenza Satan mpenza Jezabel. Oyo mpe bakitiseli mpenza gabana eleki na nga alobaka te Nzambe soki ezalaki ta nga moko nafanda mpe na leki na nga Nzambe. Se babalaka ndeko. Yaya. Se babala bandeko yaya vraimen ndenge gabana mpena azalaka nde kaka moto ya serie wana na ngai esimba alingo aleki yo na kitoko gabana mpena aleki yo na kitoko. Natako na soni na sens nini? Maman, je te demande biso, s'il vous plaît. Regardez mon visage, regardez aussi le visage de ya Gabana. Parce que Gabana n'est plus ngaki. Okokani kutana ye kutu te. Omoni Ange, eh? Ange pa ndenge aza wana, mokolo nga nakutana Ange boye. Beta ye makofi. Namoni mpenza Ange boye. Nazomona Ange nasimbi ye. Hey! Nakokitise mpe na se na finie mpenza na se. Ya na bango ya coup de tête. Pense que comme mwana ki jaloux pour mwana batazwi. Nakobeta Ange soin na ya na ye soin. Bongo yo mutu tikali ye kena okamata mwasi modelo. Ngana ya chérie na déjà. Amona na ku te mwasi. Ah, bo Deborah. Wapi? Toi chiko na tsali to yo. Et on est pas si. Tikali noko wana mwasi. Non, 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 au revoir. Je suis déjà en retard. Yo mkutu kokena ngulu. Ono tokende ba pesi mbongo te mama eh. Eh mama. Naza na mbongo te masha. Masha na na mbongo te pardon. Nazalaki na lifuta moko otala na sakoshi na ngai wana ezali 100 francs. Osomba ata galeti omeli. Nasololaki na ye mais namoni bato nde bazodiabolise mingi ape na mwasi na lingi yo mais koyokayoka nde bato nde namoni ezopesa mwa trouble wana. Comment ya koba noyoka bato? C'est ça le problème. Mwasi oyo babali batie yo na ndako, okomi na bacomportement oyo ozalaki nango te, olokoti makanisi yango soki wapi, soki banani yango bazwi yango bakoti yo na motu yango. Mon frère, motema eza moko, avec le temps motema mpe Peut-être entourage te. Entourage nini bakobebisa Ange? Ange ngai nayebela ba entourage te. Nalinga mwasi na ngai nakuta na bacamarade te. Je sais pas, baconseil yango ya mabe, batoli ya mabe oyo bazopesa ye pa nani, mutu nini, ebandi mpe ndenge nini ti ye azwa yango amaîtrise yango, akoma na bacomportement, akoma yango na ndako. Soki yo osolo na ye, comportement yango ezochange te. Nga sikoyo, nakosuka na mposa kozonga na ndako yango avant esili nga. Soki nafanda na nga bisika na sio nasisi mosala, naluki nafandi na nga quelque part, nameli na nga moko na nga mibale na nga nayeka na koti nalali. Ezalaka na maîtrise oyo nayebi oyo genre bacomportement na mabe te. Nasala yango te, nayebi ke naza na nzambe na baprojet likolo na ye, na vie na nga mobimba nazalaka na miso ya Nzambe. Eloko nga na kosenga yo kaka tiaka kimia na foyer na yo. Mwasi na lingi eza nde koyokayoka nde bato nde ekotisa bino mwa batrouble wana. Na jour wana azalaki naye asombi nga po bisika ya mino malamu malgré mwa doléance ezalaki na ebandeli. Akoyamba yo malamu, yo oza na problème na ye te, problème na ye nde nga. Nga nde problème na ye. Eh, comportement échangé totalement, c'est ngai nde naza ma fardeau, naza na problème na ye. Mais c'est pas grave, nazo observe kaka. Nayebi te, avec le temps, nakolemba mpe koloba te, je vais continuer à toujours parler. Je continue à parler, oui. Eza devoir mobali kolamba te. Ah, nayebi te soki. Sikoyo tala ye tovandi boye, avandi na ye na kati, akobima te. Lokola tovandi na yo, akobima te. Akobima te. Loba yo moko nde oke kobenga ye mpo soki nabengi akobima. Akobima te. Akomi boye. C'est trop, papa. Excusez-moi parce que j'ai soulevé ma voix, mais nous sommes fatigués de votre euh, comportement de votre fille. Hier, j'ai eu l'accent. Hein? Ange Pena, bata pena basi. Hein? Comment on va relation Pena? Moi, je suis assis avec les grandes dames, les, les grandes dames de ce pays. Hein? Papa, pas ma belle. Tant que Thérèse, moi na poto. Boni boye kovanda komba na kote na kati ya mikili na bango. Ya pèse dogo. Mwana na bino Ange akomisa mwana biso lokola liboma lokola amoni gabana alobaka te gabana asalaka eloko te donc yango wana ye mpenza matisi mapeka eh? biso nde toza boye gabana azotangisa mwana bino eh? azolesa bino azosela bino mpe abali mwana bino tobala na mbongo na biloko nyonso eloko nini oyo biso totikala na yango mpo mwana bino bando kobimaka ayaka ayaka ba zero akei kutu alali aza na l'aise lokola agabanaki zeng aza bandeko te aa na eloko tala soki yoopesa betise biso tokoteya mwana okodike te biso tokodike zoba boye kimia ngana papa oyebi te ozali na lisumu monene na mokili oyo tonanga mpo na nini okamati nkombo ya tata nzambe ya angelu opesi na mwana na yo soka mwana na yo motu ya ikobi mwana na yo motima mabe ndoki sata lemo diable mama ozali na lisumu longola ye nkumbu wana esimbi te nazotosa bino mingi boza bato oyo bobaleli biso mwana soki likambo ezali bayaka na kimia toza bamikolo bolobi likambo likambo eza boye problème eza boye toluka ndenge nini ya kobongisa yango dans le menable ndenge bozwi na badesordre boye ngai naza quartier eh. nakoki kozala bitumba esila me makambo esila te hmm. Desordre boye nakoki kosala eloko moko esprit kati yale mama zwi coup de tete awa olobi ndenge na kosala lobi ozopesa mwana conseil ya mabe ya kozoba mwana azosala mabe babete ye maboko mwana na yo azosala mabe babete ye maboko seke ozoconseille te alalaka libanda nazali mokolo na minene ya matoi moko boni boye ko soki ekoedike mwana te biso tokoedike ye biso nde tokoedike alobaka te Bon, papa, oh. tout le respect que moi souffle, je vous dois. Non, parce que respect. Bon, nalobi boye. Mafu. Biso eloko toyeli abit toyeli eza nini? Pesa mwana conseil. Aza extraordinaire te. Problème eza te. Aza ordinaire epa na ngai. Aza ordinaire na ordinaire te. Pesa conseil. So pesa conseil te. Aza viré. Mwana na yo aza na éducation te. Mwana akozonga akozonga. Aza na Okosani. Quand même toi maboma te toza bakizengi te neti ngai souffle fundu boye chanteur la carte qui gagne je suis asseyez-vous j'ai mis mes pieds jusqu'à la maison de papa mabele là pour rembourser des bêtises tobelaki parce que c'est lui qui a naissance sa fille euh, ange ntango tokomona comportement te tozala so na papa te yo koma mosika yo oza moto ya kimia lokola nayebi te ve nanga soki ozalaka nde nini yo makambo nyonso otala yango trouve yango normal mais c'est pas normal c'est anormal du corps gabana nayebi so nga aza yano ya liboso nakoki kondima te mwasi abanda koderange bomoi na yo na osepela nango te mwasi mobimba abimaka ayaka na bakwiti abimaka donc esika azokende yo oyebi te donc ofandi na yo kaka bongo nde moto oza na ndeko ya mwasi te yaka esika yo oza na ndeko ya mwasi te mwana oyo moto ofutaka minerval mama oyo yo moto ofutelaka biso ndako. Ti tolia, tomela, tolata, baomona biso ta bandeko ya bana bango. C'est à cause de toi, grand frère. Mpona yo papa. Oh. Likambo nini yango tokoko tomona mwasi kaka amatelaka yo bongo. Oh, mpona nini ko? Ezalaka guerre ningana ove. L'avance nazala mpe mwana bino ya suka. Gabana ana droit koloba.